Ikonzamba limbisa biso lisolo mama Shabani nga moko bana zaka mwana mukie tinye na komi mama mobimba boye na yebati ke mama Shabani amonaka mwana moko azokende na libulu soki ya toilette mwana na dindi alobati mwana voisine na ye bandeko na ngai njoka nde lisolo wana ezalaki monte de toute pièce. Mama Shabani asali video po adementir alobi moto aza na video oyo ye azo témoigner ke nga namonaka mwana voisine na ngai adini na libulu ya toilette na koti na ndako po twana mate aya na video wana na ba réseau. Bandeko na ngai biso ba Congolais to makasi na kosalir plus de 10 ans lisolo oyo na mutu ya bato njoka nezaki makamba lokuta plus grave ba comment ngoni mutama mabe yo poni mutama mabe kwa Mama Shabani bo c'était du mensonge lokuta. Non Congolais za makasi ya bandeko webi poni na suite décision sa vidéo parce que beaucoup de bato ebele ba yebi que témoignage wana déjà témoignage ya solo alors témoignage wana etikala ko exister te ba vidéo ezate Mama Shabani abi moto aza na vidéo to aza na audio azo sloba la témoignage aya na mona ba réseau bandeko nanga to singa nzambe ulimbisi franchement natiki bino na vidéo ya Mama Shabani merci beaucoup. Shalom na yebi ba musubo sepela te botika na répondre grande dame nalandaka ye na masolo na ye bien que mingi eza lokuta mosusu mpe eza solo mpo alukaka bese c'est normal koluka mbongo me nga jamais natikala kopesa témoignage na CFMC nayebi te so video yango eza to audio yango mpe ezali lobake osala intelligence jamais ke namona mwana bavoisin adindaka ke leo na démentir ao et deuxièmement jamais nazala na mwana leki na nga batineli na coin akesala soki nini baviole batika jamais viole mona ndako na nga peuple congolais nzambe asunga biso motema na biso ebongama yoka nayebisa nakutana mobali na nga 17 ans et le Seigneur a permis ce qu'il a permis yanga konki yango wana bible elobi ayebisaki Paul ayebisi ye ntango alobi elongo na kaka pokoki alobi ne ma grâce te suffit nga nazwa bisakoli nakuna bali te Seigneur ayebisi nga na nzela ya mosakoli papa mba azali alobi okobota naki mobange c'était le message bike